Ndenge tu kopi comprendre la peuple ensemble l'ensemble pour na liloba ensemble. Merci mingi ndeko Jérémy pona motuna mayo yambona yanola na motuna mayo na kukundula na bokuse kandengo utikoloba maito monaki mbaleleki. Donc to mona que Jésus-Christ azali nzela o ya biso ezo me mabiso epa ya Nzambe. Donc destination ya biso ezali Nzambe. Jésus-Christ azali nzela, azali ka nzela kaka moko wana. Et tout monaki que mutunyo soto alinga za nzela wana esengela atatula na monokone Jésus-Christ loka mokonzi na ye andi mana motema na ye ke Nzambe asekusa Jésus-Christ na bawa. Azuli bikinde akozana nzela wana pona okende epa Nzambe que lifelo ko empêcher était akende. Alors donc na beaucoup c'est yango wana kasi pona koyano na moto ndenge nini to sengo to bonela Nzambe to sambela Nzambe ya solo selon liloba Nzambe nako banda na kolobaka boy ke nguya ezali na losambo, nguya ezali wana ya makasi. Mais pour te comprendre bonene to importance ya losambo esenge to landa o azali ndakisa na biso, o azali modèle na biso, o azali exemple na biso, ezali Jésus Christ. To kende na évangile ya Luc chapitre 18 to kotanga verset 1. Luc 18 verset 1. Jésus-Christ a lobi boui. Jésus-Christ a adressé à lobi parabole l'ICC. Pona kolakisa que il faut tango nyonso kosambela kolembate. Il faut toujours tango nyonso. Exactement que de temps à autre. Jésus-Christ a dit qu'il faut que de temps à autre osambela. Abi toujours kosambela, kolembate, ko se relâcher. Alors toko mona su exemple mosusu pona biso wana to tanga na évangile. Toko kene na ba épître adressé à l'église. Na livre ya 1 Thessaloniciens chapitre 5. Toko mona kona lo koni apôtre Paul a lobi concernant l'osambo, concernant prière. Toko mona liboso a lobi boy na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. To sambela sans kolemba, sans koktika, sans relâche. Donc prier sans cesse. Tango nyonso. Donc l'osambo ezali na nguya ezali na puissance. Mais l'osambo ezali nini? L'osambo ezali liloba ya Nzambe na mbebo ya mondimi. Pona nini? Parce que sans koyeba liloba ya Nzambe, sans connaissance ya liloba ya Nzambe, okoki kosambela na ndenge ya malamu te. Parce que po osambela esengeli ndakisa olingi musala. Est-ce que musala eza mokano Nzambe? Sengo ke nakata liloba we okuta promesse ya Nzambe we zolo balikama musala. Ah, Nzambe alingi ke ngana sala musala. OK? Ndesi koyo ozui parole wana OK pa Nzambe pour remercier ye ke apeso musala. Donc sans connaissance ya exacte ya liloba Nzambe, lo sambone ko za malamu te. Maintenant mutuna ya munene na kotuna siko yango. À qui prions-nous? To sambela kanani prière na biso to adresser yango na nani le sambo. Wana ndeza mutuna munene. Na kata liloba Nzambe. Na eyano toko zwa eko salisa biso makasi. Nani to sambelaka? Lo sambo na biso to sambelaka tekeneke pa nani. To mona ndakisa Jésus-Christ kaka yemoko na yebisa kibino yende aza modèle na biso yende exemple na biso nde to landaka na Matthieu na évangile ya Matthieu chapitre 6 verset 9 to tanga détail sote nasi bato bazona na biso bakokozonga batanga contexte ngo ba comprendre mais na otanga ka verset moko wana Jésus-Christ azoyesa ba disciple na ye ndenge nini akosambela alobi na bango tala ndenge ya kosamba ndenge bosenge bosambela yango tata na biso oyo aza kuna likolo nako benda matoi ya bato bazolanda biso Jésus Christ a ebisi ba disciple neteke basambela ye non
alobite ke bino ba disciple bon so bolingo bosambela ngai non alobi ndenge wana te abi tata na biso aza kuna na likolo kombo na ye epambolama donc Jésus-Christ alakisi ba disciple na ye basambela nde tata na biso aza kuna na likolo. Donc nani toko adresser prière na biso epa na ye Jésus-Christ alobi na ba disciple na ye to sambela tata na biso o aza kuna na likolo. Prière na biso ke kende epa ya tata aza kuna na likolo. Prière na biso te epa à Jésus. Non. Le sambo te epa à Jésus. Jésus a yebisi ba disciple na ye bo to sambela na nzambe. Tata nzambe wa keli likolo na se asambela kate. Est-ce que vous connaissez ça déjà avec nzambe ko sambela te? Nzambe nda keli likolo na se biloko binso. Ya sambela kate. Batonde ba sambela ka. Nzambe, Jésus-Christ n'est pas assemblé à Nzambe. Toké dans l'évangile à Jean, chapitre 16. Jean, chapitre 16, toké dans verset 23 et 24. Ah, Jésus-Christ a bien attendu, beaucoup de gens sur cette question, sur rien. Na bosolo, na zoe bisabino. Oyo boko senga na tata akopesa bino na kombo na ngai. Oyo boko senga na nani? Na tata. Jésus-Christ a dit oyo boko senga na ngai. Non. Oyo boko senga na tata na kombo akopesa bino na kombo na ngai. Jusqu'à présent bo sengi eloko moko te na kombo na ngai. Bo senga boko zwa. Poete esengo na bino ezala parfait. Nazongeli su mutuna prière na biso tokopesa ngona nani? Jésus Christ awa alobi na ba disciple na ye en vérité na solo na zoyebisa bino oyo boko senga na tata akopesa bino na kombo na ngai. Très important. Tokotale su ekomi mosusu ekomeli mosusu ozo la kisa que le sambo na biso il faut to pesa ngonde pa nzambe. Tokokene na Philippiens chapitre 4 tokotanga verset 6. Philippiens 4 verset 6. Bomi tungisa manelo komo kote. Kasi na nyonso bo fait connaître bo la maebo zangi et pa ya nzambe. Na lo sambo pe na action de grâce. Donc, en toute chose, nous faisons connaître nos besoins à Dieu, non à Jésus. Toujours fait, tu n'as besoin de pas à Jésus, tu n'as besoin de et pas à Nzambe. Nous devons faire connaître nos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Ok, donc, na nenge tozo tangawa besoin na biso. Na balo sambo toko adresse ngona nani na nzambe. Alors pour nini Jésus-Christ alobaki awa que nyonso bakosenga na tata na kombo na ye. Pour nini toko sambela na kombo ya Yesu Kristu. Pour nini esenga to utiliser kombo wana ya Yesu Kristu. Tozo sambela nzambe wa kili likolo na se na biloko binso na kombo ya Yesu Kristu. Poete nzambe o akele likolo na se apesa Yesu Kristu kombo o ezali likolo ya ba kombo nyonso. Tokomona ngo lokwa boza na Philippiens chapitre 4 tozonga sima na chapitre 2. Philippiens chapitre 2. Tokotanga verset 9 na 10. Philippiens chapitre 2 verset 9 et 10. Na tina wana nzambe pe atomboli ye. Apesi kombo oyo ezali likolo ya bakombo nyonso poete na kombo ya Yesu mabolongo efukama kuna na likolo na se pe na se ya mabele. Donc nzambe apesa comme Jésus-Christ kombo ezali kwa kombo nyonso. C'est pourquoi tant moto a utilisé kombo ya Jésus-Christ ba milimu mabe il faut ebima. Il faut que na kombo ya Jésus-Christ même zaboulier moko fafuka manase. Mais eloko sengeli toyeba yango ezaka te que o prononcer kombo ya Jésus-Christ na monoko na mbebo.
Parce que ce qu'on ebisi moi non bani koloba za na 2 ans ou 3 ans. O ebisi moi non que loba que Jésus Christ za mo kozanga akoloba na yango. Est-ce que moi nazo comprendre? Ce qui peut entraîner ndeke perroquet. Aloba ko Jésus Christ akoloba na est-ce que ndeke on nazo comprendre? Azo comprendre le mote? Mais c'est ngelo comprendre nguya o ezali na simana kombo wana. Makambo minene o Jésus Christ asali. Te kino akufa. Kenzam asala mikolomisa tope butumisa tunasa mabere kenzamba sekuse na bawa vanisa na boko na mobali tango yo zo comprendre ngo tango zo lo mana ozo utiliser combo wana ya Yesu Kristu makambo minene zo sala mana bomo inayo mais zakate ke olobango ka koloba non. Alors yango tozo utiliser ngo na prière na biso tozo kene e pa nzambe toyebisi totondi botondi na kombo ya Yesu Kristo. Yo sengeli na bokolongono ya nzoto. Nzambe abikisaka maladi nyonso, maladi ya muke to ya munene liboso nzambe zate. Maladi nyonso za maladi. Yesu Kristo akufaki pona maladi na biso, akumbaki ba maladi na biso na nzoto na ye. Akufaki pona ngo. Depuis nzambe sécurité na bawa, yo za mondimo za na droit ya bokolongono ya nzoto. Yo ko kenete pa nzambe ndeko senga, ko kenete pa nzambe o nzambe. Tata Jésus Christ on a remercié yo pour la guérison na ngai na komba Jésus Christ. Voilà, prière to sala kande yangwana. Tozo sambela nzambe na komba Jésus Christ. Alors, et puis ko sambela na yo, ko sambela na biso esengele ezala eyenge bene ya liloba nzambe. Tokena évangile ya Jean, chapitre 1er Jean, je m'excuse. Premier épître à Jean, donc 1 Jean, chapitre 5, tokotanga verset 14 na 15. Je crois que na partagé parole ni verset dans le passé. Donc dans 1 Jean chapitre 5 verset 14 et 15 le Bible. Tozali na assurance et pas na nzambe. Que soit tozo senga eloko eyenge bene na mokano na ye azo kabiso. Et soit toyebi ke nzambe azo kabiso. Oyo to sengi ye toyebi ete tosili déjà kozwa oyo to sengi ye. Donc, ce qui est bien le banzambe te et cause la difficile au sengaye et loko selon mukano na ye. Natina wana esengeli toyeba mukano nzambe. To sambela ka toujours selon volonté nzambe mukano nzambe. Alors, pour que au sambela selon mukano nzambe esengeli otanga ka mukano nzambe parole de Dieu lilo banzambe. Pour être etunda manakati ya motema na yo lilo banzambe. Alors tango za devant situation devant un défi et loko ils a besoin na yo o yebi ke okoko se rappeler na mayeya lobi na kati ya liloba na ye alors o ke pa nzambe okoko o remercier ki asa sali yango pona yo akokisa ngo pona yo na kombo ya mwana wa ye Jésus Christ. Sikoyo après avoir tout moni que biso tout moni loko Jésus Christ a lobi que il faut to sambla ka tango nyonso to lembagate. Peut-être au monde que prière il faut qu'elle n'est pas Jésus-Christ. Tout le monde yango. Pardon, qu'elle n'est pas ensemble mais comme Jésus-Christ. Prière, je répète, dans le but que tout le monde que prière il faut qu'elle n'est pas ensemble mais comme Jésus-Christ. Rien, prière il faut qu'elle n'est pas ensemble mais comme Jésus-Christ. Et puis tout le monde pourquoi et toujours utiliser comme Jésus-Christ. Parce que nous avons apprécié combo et les quoi combo yon sont tout. Tu es que mon awa qu'il faut to bon de la toujours selon lilo mokano nzambe siko na ko la kisabino quelques exemples na kati lilo banzambe oya Jésus Christ ye moko asaleli yango boko mona ngona exemple ya Jésus Christ ye moko eloko ni na sali toko kenena évangile ya Luc chapitre 6 verset 12 babina tango wana Yesu akei likola ngomba pona ko sambela pe asambela kinzambe butu mobimba omoni na wuti web sabina ke nzambe asambela kate Jésus Christ a passé nuit mobimba butu mobimba zo sambela kanzambe Jésus Christ azaki mutu lokola yo pe lokola ngai différence entre ngana Jésus Christ et que kobota mana eza différent na oya yo na ngai mais Jésus Christ azani mwana nzambe yangwana azaye ko sambela nzambe tokena évangile ya Jean chapitre 11
Ce qui est dans l'évangile de Jean chapitre 11, c'est le contexte de Lazare à Koufaka. Mais Jésus-Christ a kenegi kuna. Mais à la moussa qui a sécu ça qui Lazare. Mais t'as là, dans verset 41, Jean 11, verset 41, Jésus-Christ a dit que balongola libanga, mais ils ôtaient donc la pierre balongola libanga. Jésus-Christ a tombé missionnaire likolo alobi tata. Nazo tondo botondi pour être aussi ko yo kalosa monanga o exaucer. Jésus-Christ a zo sambela nani? A tombé missionnaire likolo a zo sambela nani? Tata na ye. Tata na nzambe azaki likolo, ye azaki na se pour ala musalaza. A ton nzambe botondi. Tokena évangile ya Jean chapitre 17. Jean 17 totanga verset 1. Ah ouais, Jésus-Christ toujours azo sambela. Nazo insister nzambe sambela kate. Biso bato sambela nzambe. Tango Jésus-Christ asisi koloba. Jésus-Christ a tomboli missionnaire na likolo alobi. Tata ngonga ekomi. Kumisa mwana na yo. Et lokola mwana pe akumisa kayo. Poite mwana akumisa yo, akumisa pe yo. Donc Jésus-Christ a tomboli miso likolo alobina nani alobina tata. Ami lobili ye mokote. Azolo bande na tata, abi tata est reconnu, l'heure est venue. Glorifie ton fils afin que ton fils te glorifie. Jésus-Christ va s'adresser à tata naï. Dans Matthieu chapitre 26. Dans Matthieu chapitre 26, toqué dans verset 38, dans 39 je crois, oui. Ah, ou en contexte, Jésus-Christ a commandé un ngonga oyo et sengali babaka yo kuruse. Mais tant a koma ki pene na ko ke babaka yo kuruse azamutu na zana ba sentiment lokola yo lokola ngai. Yepi azaki na émotion akei pour asenga na nzambe ba changer ce qui si possible ba changer ango. Verset 38 babi alobina bango moli munanga ezali na mawa jusqu'à la mort. Botikala wa puis bokengele nangai. Et puis asali quelque part na liboso amibwaki na mabele na missionaire pe assembler alobi tata nangai. Ce qui ezali possible et que keni oyo elonga musika nangai. Toutefois, non pas ce que je veux, oh ngana lingite, mais oh yo lingi. Voilà, Jésus-Christ, azaki na tristesse, azaki en face ya situation moko ya makasi. Akepa tata na ye, abondeli mais alobi na ye, mukano na yo esalama ya ngaiti. OK. On a verset 39, mais so OK na verset 42. Babi alongwe lisusu pona mbalami bale, pe asambeli, abi tata. Ce qui est possible que Kenyo elongwa sans qu'il y ait melango. Mais alobinae que ta volonté soit faite. Moukanone salama. OK. OK, dans verset 44, dans verset 43 et 44, abi Jésus-Christ azongi akuti bango balali pongi. Akuti bango balali pongi. Donc parce que bazaki na amona na miso na bango. Verset 44, alongwe akei asambeli pona mbala ya misato nabo lobaka de sen na ndenge moko lobaki mbala liboso ozomona Jésus Christ mbala misato devant situation ya makasi akepa tata na ye akeneki epa na ye moko te akepa tata n'est pas bon de la ce qui si possible tata a changé. Donc prière na biso pour na conclure l'ité à pourquoi lelo le sambo na biso ba prière na biso nyonso et sengeli to adresser ango na nzambe na kombo ya Jésus Christ. Besoin na yo soko yo na besoin kene na liloba otali liloba eloko nini nzambe alobi po na besoin na yo okamati besoin na yo wana okepa nzambe wakeli likolo na se na biloko biso tata Jésus Christ okepa na yo nzambe parce que le sambo ezali mukano ya nzambe na monoko
na monoko ya mbebo ya mondimi. Donc ozwi mukano nzambe okepa na ye. Prière ezako ozozwa nzambe na maloba na ye moko. Yo kepa na ye nzambe. Na tonde botoni po yo lobiete. Soki biso bana bayo tozana pasi. To remercie pour la guérison et to yebi que Jésus Christ akufaki pour la pasi na biso na remercie pour la guérison na ngai na combat Jésus Christ. Donc prière na biso surtout et pas nzambe et pas Jésus te mais pas nzambe na combo ya Jésus Christ. Pour na nini tozo utiliser comme Jésus Christ pour être nzambe apesa Jésus Christ combo ezali ko ba combo nyonso. Et sengeli peto sambela selon mokano ya nzambe. Alors pour to sambela selon mokano ya nzambe ezo senga na biso to tanga liloba nzambe mokano ya nzambe po to ye bango ezana maele na biso po ete tango to komi na ba besoin to kukako kundola liloba nzambe to kene pa nzambe po to remercier. Donc to moni pe ba exemple oh Jésus Christ qui azali ko sambela azaki mutu lokola yo lokola ngai différence ngai na yo na Jésus Christ c'est que conception na ye azaki mosuni ya Marie. Mais makila na ye ezalaki pur tina wana Jésus Christ azalaki tenté na nyonso o mutu a cause a tenté na wana mokili sans qu'à commettre péché. Donc na beaucoup c'est ndengene te sengo to sambela ko sambela na biso ezali ke biso le sambo na biso et pas nzambi tout ce qui est pas na yeba ko sambela ye na kombo ya Jésus Christ. Voilà na beaucoup c'est ma nazaki nango concernant ndengene ni ya kosambela pona poko lelo nzambe apambola bino surtout maloba epana yo ndeko Jérémie. La justice à Paris, la justice à Paris.